poursuit déjà. Là-dessus. Donc les deux derniers choses que vous visitez awa. Donc ça les okoba kaka. Betani sur yango moni. Donc au numéro 4. Mais partie ça monene quoi. Partie ça monene. Donc 1 2 3 4e yango. Bambisi emizaleli awa tozokanga bambisi mais raso ya bambisi tokobokolesa oyo tozokanga awa te donc tozomeka kaka kwa ndenge moto nyonso amekaka esimbi bien esimbi te nzambe kaka moto ayebi me ekosimba donc oyo ekiri 2 fois te beyo baza na bango prix na baza kopela na moto nyonso kwa oyo ekiri 2 fois oza na mbongo ata oza na plateau ata oza na njili brasserie bakoya na bango yo kaka transport na yo ozwi bango ke na bango kolia na bango mbongo na bango donc baza bandeko moko longo bazala bango teti te bango mpe bakopesa oyo ide ke no tosalela boye De fax. Na bien. Oye bosalega ma couverture mo botaki sanga na wana. Te bakosala te? Bosala niveau likolo basangise ka boye. Après moi piscine ye a zokotela awa. Bosalega nini moko? Bassin moko. Akas. Ke bochacho bochacho. Eh, de fax de place ka yo telemi wana moi bassin kosala wana oyo bakutani wana. Obali. Yebo za tendance olekela kuna. Il za tendance olekisa mai pa muninga kuna. Ah c'est bien. Écrire deux fois T. Donc on a mayo bambisi bakotaki na butu. Bambisi bakotaki ba mela. Siko de fa bambisi be bakokola bien. Bakokola ko. Mais zelo za na se hein? Zelo za na se partout, ata koto. Poto mena na makasi te. So lobi ozala soin donc eza butu ba donc faut kolanda kaka rythme oyo nyonso sable na sable. Oui sable c'est bien bambisi balingaka bongo bien tu ayambi ambisi bana bango oyo filmaka basaka caméra bakote oyo nyonso pasi asina zwaki donc landa kaka ma donc yango tozoloba keno biso tosenga solari te donc tozala mabele monene oyo tozoluka bato ke soki olobi okoluwe neti 25 ans topesi okona 25 ans 30 ans ozomona soki okosala bilanga soki okosala biziba yo kaka yango moni kote oyo biso topréféré tosala biziba après na rayon oyo omoni oyo bango moko babi totia madeso alors totia madeso a partir ya main donc partir oyo nyonso ezalaka sa ata ba 1 hectare oyo ba 2 hectares eza 2 hectares donc 2 hectares eza ba 200 mètres carrés oyo tokotia madeso après kote oyo bomoni kote oyo tokotia manioko bambala batomate na likolo boye kote oyo somona na likolo mataka na likolo kuna yemona déjà
koto tozoluwa ese oyo akosala manioku akosala oyo alingi asala donc distance ya monene mpe eza koto bakosala betan eza nango ozomona oyo alingi asala betan distance eza nango ebele na makasi akoleka kutu mak yanga boye ozozwa yango nyonso nyonso ezozwa nyonso na l'aise mabe kaka nde bamikolo eza moke kua mikolo vende eza mike maye tozolite kaka valele wana vandi wana limbi na ye yo yango tozolakisake mabele koto oso kokola ta nguba po mabele pene ya nguba yango mapeza bongo eza bongo ve oyo mabele ya nguba ti nguba madeso masango tomate pilipili nyonso oyo okolona kote kosimba aubergine solo nyonso kotoli kovanda nde eza futa obeta nzela na ligne oyo lo camion mpena mpe ekomaka awa camion ye awa esuki awa mwa ndako moko ekozala awa donc mabele yango oyo oyo nyonso filme koto nyonso panda koloba koto nyonso filma oyo oyo nyonso oyo eza enclos ferme tina suka kola mak bendaka ti bakote kuna oyo ebandeli doit ferme ebandeli awa oyo mire ya enclos kote bangombe baza donc mabele oyo nyonso yango nde ya biso kati oyo nyonso place bangombe baza bavandela na kati balelaka na kati na se boye nyonso nde kote bamelela mai so oke boye ti na se okekuta na mai place bangombe bamelela mai wana nde zamba place bapemelaka mwa pio apres bamati na mboka na ngambo kuna nde place mire oyo esuki ekesukila na ngambo oyo bozomona kuna kuta banzeta mbila wana yango nde toluwese sikoyo parti libanda nango nde libanda ya enclos nde yango toluwese parti oyo nyonso bomona oyo emati nyonso oyo aza na makasi na ye sawa parti oyo nyonso yango tozoluwese ya koluwese aza na makasi na ye asala bilanga ayei koluwe na ye asala bilanga se nango oyo nde place biso tobandeli baeta likolo nango place ya baeta eza nango vide eza ebele oyo nyonso oyo olingi okotya soit olingi otya bangulu soit olingi otya betan oyo basoso oyo mabata kaka yo moko yo kaka makasi no kaka parti oyo nyonso koto yango na yango donc mabele eza nango libre yango donc bana poto soit mwana France Belgique Italie Londres lokola biso toza bana Londres soki oza olingi ocontacte nga ocontactera na 0 2 07 2 77 numero oza motu na bosani mais so olingi ocontacte nga na kosaka nini nyonso na YouTube nyonso na YouTube na WhatsApp mpe kozala Facebook donc na WhatsApp soko obeti kaka mfumu kisantu soit na Facebook nyonso nga kaka donc mabele eza monene donc oyo aza na makasi na ye aza na mwa possibilité na ye alingi asala mwa projet na ye kua donc mabele eza libre nyonso oyo kotya koto ekotosa tomate tomate omoni neti tomate otala baloni yango ti metala sante yango moko ebimi oyo yango moko ebimi ozomona donc tomate oyo nde kaka bandeko balambaka ta ebimi nango yango moko sikoyo ya kotala ndenge kobotela po mabe nde sikoyo ekuta na elanga moke sikoyo ntango bafevrier koyaya kotala tomate oyo bambuma minene donc kote oyo soki olingi mpo okona noir na yo okokona makasi noka mpo kote na nga ombila akotaka te ozomona donc yango wana bana poto donc lelo eza mokolo biso asuka parce que tozozonga so le 22 yango toyotala dernier jour quoi ozomona neti awa ndenge omoni bambisi baza na se eplace ozomona mo bambisi baza na se awa oyo bambisi baza na se parce que bambisi tozolia kaka bazowuta boye bazokita
lo bauta za rivière moko munene za awa lokola aba prépara te sikoyo ba mwa ba tela sena ba dinda baza wana. Mais bon toko tela so ile bato ba ko louer na bango te biso mo longo toko tracer ata ba 15 bisi ba awo zo. Tozota d'ici année prochaine so ile doit louer na yeta aller to doubler nyonso. Faut photo ça là sur la 7e mois. Donc équilibre des fois te ça donc soki bango balongwe kuna bango te ba ko enchaîner boulot oyo. Donc ba enchaîner pena boulot oyo bilanga. Côté on na suka ita wana côté on to kotia madeso masango ba tomate biloko mike mike. Merci bana photo to komona na kaka suivre. Kaka sana.